Messieurs, bonjour et bienvenue dans votre émission CF Buzz. Ah, aujourd'hui c'est chaud, aujourd'hui c'est chaud. La toile est enflammée. Hein. Un réseau social manque oyo la chaleur mikolo. Nous tous, nous connaissons très bien réseau social nini oyo mikolo est en chaleur. Eh bien, c'est bien TikTok. Hein. Oyo eza CF Buzz. Et donc, dans CF Buzz, on est là pour parler du buzz. Hein. On fait le buzz et on parle de tout. Alors voilà, aujourd'hui pour vous, je reçois Adrichou, autrement appelée la tigresse, mais aujourd'hui, Kim Young. Kim Young, la maman de Coréen, elle est là sur le plateau. Elle va nous éclaircir de choses qui se passent dans TikTok parce qu'aujourd'hui, très sincèrement, dans TikTok, on ne comprend plus qu'est-ce qui se passe. Alors, Christian Loleka, si vous pouvez zoomer pour moi mon invité Adrichou et on va commencer. Voilà, Adrichou, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Kitoko, ça va? Maman des Coréens. Toujours, et surtout, faut pas kobosana. La préférée de Benita Luna et Kala Luna, champagne entre m'a dit Madame Tcha. Makamon voilà. La préférée de Benita. Non, je suis la préférée de maman. Sérieux? La princesse de maman. Ah! Ah oui. Alors, Adri, la santé et tout ça là, maman, c'est les bien. Ça va quand même, comme d'habitude, avec Dieu, on avance toujours. Avançons. Non, mais bientôt, ah, oh, bingo voyage au Tikabiso, c'est vrai. Ouais. En dehors, il y a les réseaux sociaux, tout ça, puis tout ça, tout ça, business, tout ça, la famille, tout ça, la bandeko, il faut quand même kotambola pe kotala bato oyo peut-être baza pe na ba besoin ba mona biso comme ba papa, maman. Voilà, je tiens à préciser que Adrichou est une influenceuse, hein, une influenceuse, une tiktokeuse influenceuse. Mon corps, il y a une influenceuse trop suivie sur TikTok. Alors Adri, ces derniers temps, il y avait une chaleur qui s'est passée entre Mariam Tumba et toi. On peut savoir qu'est-ce qui s'était passé puisque avant, à Skip, tout allait normal et jusqu'à ce qu'à un moment, ça ne va plus. Bon, ce que le but avant c'était normal, là je peux dire c'est faux. Parce que de nature déjà, la fille n'a pas été bon. La fille n'a pas été. Je ne l'ai jamais vu dans ma vie comme ça, en face physique. Ouais. Namona été. On parlait seulement sur WhatsApp, tout ça, numéro et tout. Et puis, et Simbate, voilà. Mais ni n'ont comment qui et ça là qui peut beaucoup mon niveau au beaucoup ya bofingana et tout ça là o abeti au 12 o asali boy parce que on ne comprend plus. Na tikala koyina la fille, na tikala ozana haine vers la fille. Comme nangeza nini. Il y a des fois ba traitanga très impoli. Il y a des fois ba traitanga très impoli. Mais nazala naza unique muto na défendre muto na lingaka. Même na bolingo, même na vie normale boy. So na lingi mutu wana. Même pas na biso ba yebi. So lelo na lingi exemple yo ndoza boy. Donc na défendre yo vie na mobimba. Ça veut dire quoi? Na osalinga mabete. Na rolinga te ce mutu nga na préférera na vie, mutu mwa banda roya ko manka ka respect facilement ouais. Comme ça non. Non na ro permettre en côté. Tu vois, na ro permettre eloko wana te. Il y avait un moment, il y a eu un moment, il est et puis il y a clashé vers mon Benita, et puis ça l'a bien été. Ça l'a bien été, on a commis les tons qui bandeko. On a la fille qui a na tebo na réseaux sociaux, to finga na to soana non. Azara na problème na l'un de mes amis, l'un de mes copines, Marina Osumaka, et a finga maman ya Marina, et puis et ça l'a moi clash morawana. A fingi maman. Maman, c'est abanda ya banda ya moko, ya ne fa pena clashera. Afinga maman batou. OK. Ouais. Afinga maman ya Marina et puis Marina vu kazaki copine na sepela na ngote. Et puis a clasha les sous sur Benita kende la police e peso bana. Et loko wana esepeli sangate. Tu vois? Et à partir wana na lobana na koka lobani na WhatsApp. Après moment ayo komelanga et bisinga lobi ah comment que na saluer le côté, na zaka na problème na ote. Maramuna na ngweza na problème na ngweza ba problème na yo te. Eza ya bato mususu o baza proche na yo. Soko zalaka na besoin na ti lona zalaka na voice wana. Vu que na mona na ko balancer ba voice na ba réseaux sociaux te. Na linga pena ko tsango te. Abitanga soki na zalaka na problème na yo. Ozalaka na besoin obetanga, tokutana, obetanga. So nalinga mobali, noyebisanga, natika naka na problème te. Donc na comprena ke la fille azalaka na problème nanga te. Et pourquoi nga nayina ye? Nayaka kotia cessez le fait. Et puis c'est fini. Et puis c'est fini. Mpo na nga, namonaka esili nango. Mpo na nga, namonaka esili, problème ezalaki lisusu te. Na nde makambo ba 12 oye kobima. Bon, ye abi pariki azalaka na haine nanga mpo nafinga baparent, mais nafinga baparent en public te. Nafinga bafingaka bango? Non, nayebisa ye: yo ozofinga mama ya Marina. Mama ya Marina abimaka na bachef na bango. Alors mama na yo na mikonga kuna na mpo baza bana Ifobank, arrêt babenga yango arrêt Ifobank. Justement à la Grâce, en face à la Grâce. Ouais, je connais. Ouais. Nayebisi awa: yo ozofinga mama ya Marina, alors mama na yo aza nani? Mama ya moninga ofingi aza ndumba. Na pese, parce que yo bandi, non, yo bandi, nazongiseli yango. Ye siko azwi oyo yanga abimisi, azwi oyo ye abombi. Vu que nazalaka mpe momo nalingaka kose justifier liboso ya bato te, natika yango ekendeka bongo. Donc oyo okanisa yango wana, voilà. Ensuite oye ko un commentaire concernant Karine Pandora, ndenge soki mpe abetaka ye 12 et tout, et puis elle t'a insulté. Premièrement, nalingi nayebisa eloko moko: nabotami na Congo te. Nabotami na Congo te. Makambo ya Congo nakoma oyeba yango. Il y a des gens bayebi nga. So otali même français nanga eza un peu compliqué, hein? Ouais. Je me suis trop basée à portugais, espagnol, italien. E sou a minha língua. É. Sou a minha língua preferida. Muito bem. É vraiment minha língua. Já fez. Sim. Agora, bon, toloba lingala parce que ba comprendre biso. Nalingaka Congo. Estou natural do Congo. Naturel naza congolais. Congolaise plutôt. Alors, soki mutu moko azo akenda Europe mpona kodénigrer baninga, moi ya des fois esalaka nga mpasi, parce que so totali moni telefone oyo, tosombi yango na crédit te. Plante otie na motu, osombi yango na crédit te. Lunette nalati, nasombi yango na crédit te. Mobimba na ngai, mpo robe eza ya puce, nasombi yango na crédit te. Mais eza na bato mosusu na Europe bavivra na crédit. Alors mutu moko azofinga biso bafille ya Kine, bafille ya mate, tovivraka na, toyebi ata prix ya kabelo te. Pour osomba kabelo 600 € te. Ça m'avait énervé. Si je me rappelle, elaki na 2020, Karine Pandora clasha mpona biso. Alors ere moto abongo aye na Congo e que la fille mwana mikonga. Maria. Bon, asali neti adéfendre biso, mais voilà, asali neti adéfendre biso. Non, obetele maboko, bravo. Exactement. T'as bien fait, fier, honneur oyo osali na liboso ya Karine Pandora. Eza déjà honneur na biso nyonso tu bainfluenceuse. Na koloba mponga nazalaka influenceuse te, yo nde botianga na range wana. Alors odéfendre biso, c'est bien, mais ye azalaka na haine vers nga, atomboli. Et puis elle t'a répondu. Ça, j'avais vu. Voilà. Et moi, je me disais apparemment, pour que peut-être qui m'écoute entre vous, étant donné qu'atindelaka déjà vocal avant, on a koloba soza problème na ye et tout ça là, pourquoi ne pas en parler au lieu de balancer le tout dans les réseaux sociaux? Premièrement, je ne la connais pas. Tout le monde me demande. Premièrement, je ne la connais pas. Demande d'appel, ouais. Continuons d'abord. Excusez-nous, hein, nous sommes en live aussi sur TikTok. Voilà. Premièrement, je ne la connais pas. Non, on a mon été. Non, on a liana été, non, on a milana été. Parce que moto abongo era yebisinga ke nalimbisa, aza na problème na nga te. Soki azwa mobali na nga, natika, nalimbisa. Après ye moko aye susu, aye abanda eloko wana, nakoluka ye te. Donc j'ai vite compris que ye aza ne mutu moko boye, azalaka ne problématique, agardaka ne haine. Mpo nga nde naza boye, ya des gens, bato mosusu nafingaka bango, bato mosusu na clashaka vers bango, mais so namonani bango boye, nasekaka. De nature naza problématique te, de nature c'est pas problématique. Ok. Il y a une image que Christian Touré alobi, c'est un peu compliqué pour qu'il balance, mais bon, je vais dire, il y a une image de Pandora ce matin même aujourd'hui, de l'autre samedi 22 octobre. Pandora a dit, elle a parlé de Benita, que Benita est dépressive. Aza dépressif parce que aza na bana te et azolukela ye baproblème. C'est quoi le rapport entre Benita, Pandora, Maria? Parce que il y avait guerre entre Pandora na Baneclet et tout. Benita, elle vient faire quoi dedans, vu que toi tu l'appelles maman, ta maman et tout ça là? Ma maman Benita, Benita aza déjà ya bafille oyo bazala makila libata. Problème eza ya Benita te. Ngambu nakendeki kocommenter chez la fille mwana mikonga. Maria. Alors ere ngai na commenter directement, la fille amanqué nga respect, afingi, akokaki kofinga, alobi akokaki koloba. Ouais, babia beti 12. Maman, tant que maman, nabengaki maman. Il y a des gens me disent: pourquoi obengaka Benita maman? C'est ma maman, parce que so na manqué, maman, j'ai besoin de ça, maman envoyé, maman, j'ai besoin. C'est ça l'amour de maman en fait. Tu vois? Et puis elle, la fille a clashé sur nga directement. Pandora a eu courage ya kotombola caméra ya olobaki mokala. Il y a des vidéos, nayebi te so bokoki kobalancer yango. Ouais, mokala, nakoloba no mokala te, nakoloba na boss na yo, patron na bino plutôt, oyo atindaka bino. Mais Benita ayebi ke ngai naza mwana epa na ye. Mokala, babengaka biso nde bamikala ya Benita, boexcuse mpo na terme, ba sous-vêtement ya Benita. Bafingaka biso na bafaçon ebele ke tolandaka Benita, toza biloko takanga biso na kisi. Mama, tant que mama, alandi moninga na ye mwasi, mpo Benita amongamba motu te, alandi moninga na ye mwasi na privé mpo kokebisa ye, koyebisa ye ke mama ye, makambo na bino bozoswana kuna entre bino, kokotisa ngai te. Mais vous voyez pas que là, c'était pas ba vocal moko? Non, vocal wana fingi était. Est-ce que là-bas il y a des injures là-bas? Non, mais parce que Pandora disait à un moment, tika kotindelanga ba vocal, machin machin et trop de trucs. Atindeli ye vocal, vu qu'atanga aclashaki sur Benita, mais atanga ekombo te. Mais directement nyonso yebi ke video na lobelaka ngo Benita. Même bino ba ata polémique, bozwaka yango, botiaka, bozwi photo ya Benita, botie video wana Pandora. C'est comme ça que ça se passe. On avait déjà compris. Alors, ere amoni bongo, directement ye moko aye aetale makambo na WhatsApp ke olobi na nga kotangaka kombo na nga te, mpo nga natangaka kombo na yo te. Alors lokola nga natangaka kombo na yo te, yo koki kotanga kombo na ngai te. C'est comme ça. Alors ye lokola aza nene mwa boye, nayebi te so Patrik Mubenga tika ye na problème na motu, abandi kofinga Benita. Mais sisa makambo oza nango na mwana mikonga, makambo wana eza ya Benita te. Mais Patrick Mubenga aza papa bana ye. Papa bana ye. Oh. Depuis ka mutu mwindu na mutu mwindu babota mindele. Adri. Depuis ka mutu mwindu na mutu mwindu babota mindele. Adri Chou, tu te rends compte qu'ils sont en direct sur TikTok? J'ai demandé depuis quand, maman. J'ai demandé depuis quand mutu mwindu na mutu mwindu. Est-ce que Patrick Mubenga aza mundele? Répondre. So mpo abota na Pakistanais, so mpo abota na mundibu, soki mpo abota, mpo bana yango mpo bazalaka bilongi. Ozofinga motu ekomba yo moko nono obingisi, toyebi te bana yango na bakoli te, me kota bango baza barace mo, on dirait bamongol, on dirait baza na baproblème. Ala botika biso baoyo totika mwana elongi loko asa na mbele kwei na kati ya kusana ya senga sai kwei kalangalangalangalanga. Je suis désolée. Oui, parce que sofinga moninga mwasi abota te, mpo oyo oza Nzambe te. Sérieuse? Tu n'es pas Dieu. Yo kofinga moto abota te, comment? T'es pas Aza na âge ya ménopause te. Nzambe asalaka bato kutu tomona ye ba 50 ans, 40 quelque, baboti. Yo ozofinga so mpo tomoni ya yo mpe tomoni non mpe bakoli te, toyebi te so bakulu na batieli mpo komona yo mama mwa boye, dépression. Bana bakokola ndenge nini? Oza na ta ela, aza na ta ya kopesa éducation epai ya bana te. Aza kaka wana ntongo midi mpo kofingaka baninga ekumba. Elle a dit qu'elle est en dépression te. Benita aza en dépression puisque ya bino botanga mingi te. Mobali mpe kuna te na bamalili oyo, elle paye le jeune garçon. Te, eh, tika. Non mais Madame Tsa, s'il vous plaît. Madame Tsa, Luna Ekala. Hein? Mboyo, Madame Tsa. La femme préférée de l'homme. Notre papa, Docteur Tsa. S'il vous plaît, quand on a boyate, faut pas toucher. On a te. Bango nde femme seule avec le wifi, bazwi concombre, batie pembeni. So basi ofinga, bazwi concombre, bamikotisi, bamipakola. Oh là là! Nous sommes en train déjà de tendre vers la fin de cette émission, s'il vous plaît. Christian Loleka, vous permettez, total à ceux qui m'ont ma suggestion, il y a pas les parce qu'il y a d'autres qui voulaient entrer directement. Christian Touré, tiela biso mwa posa mokie, tozwa jombo, totala quoi. Il y a pas mal de commentaires parce que c'était aussi en direct, vu que ça makambo ya TikTok, réseau social oyoyo, ezosala carton, carton ces derniers temps. Il y a une personne qui a dit moyibi ya baperruque, Adrichou. Adrichou, moyibi ya baperruque. Alors, dis-nous, tu peux expliquer pour t'entendre déjà à la fin et tu vas dire quelques mots de la fin et on va se séparer. Je peux expliquer par rapport à commentaire. Je né à Soyo. Soyo, c'est municipio do Soyo, provincia do Zaire. Ça veut dire que c'est en Angola. Nous tous, on sait qu'en Angola, le perruque, c'est C'est rien du tout. Rien. Cabelo, c'est rien. Rien du tout. Nata Cabelo, na avant la closure, Ebima. Ebima. Ok? Ma chérie, moi, je suis boy. Yo tovai na nga wati. Omona nga ti. Tena mbinga nango pana koza mwasa moyibi. Nakoza pena moyibi. C'est bon. Eloko ezonga mingi mpe na commentaire na nga moko na ba page na nga. Herba ozo accuser mutu moyibi, faut ozala na ba preuve. Oyo ezolakisaki mutu wana nde mutu azwaki. C'est la personne. Donc mutu oyo azwaki ye nde mutu oyo tolobela eza ye mutu azwaki. Tala kutu boye, tala kutu boye, tala kutu boye. Le contraire. Nga natika nakoyebisa omoni nyonso nalata siko. C'est de nouveau. J'ai acheté tout. Je laissais tout à Lubumbashi. Vu que nakomisa makambo ntina l'État, bato oyo nakoki kofinga te lelo parce que so da na lieno na melino ezalaka mwa mpasi mpona finga. Baza bato oyo nga nakenda Lubumbashi mpona mambo ya mosala. En dehors ya mambo ya réseaux sociaux, natanga. Je fais gaz et pétrole en Namibie. Nakendaki mpona batielanga mwa mosala mambo ya mingi eto esimba te. Balojaka nga par jour 70 $ si je me trompe pas. Alors namonaka kilo eleki, nabenga master nanga Grâce Litel, mama Ndoto en direct à Lubumbashi, je te salue. Grâce m'a dit: Adriana, viens chez moi. Comme pas Grâce, tu vois, nous les femmes, hein, il y a des fois pas de discussion et tout. Vu que moto na vai na ye ezalaka mwa mpasi, moko otindanga na okende takobuka na te, otindanga mpe na kiti na sombi eloko na mati nanga eloko abengi komikitisa te, nayokaka. So oyoki mingi na balive mo Benita alobaka Diana ayokaka, esala mo akre badeba mo. La fille oyo abimisa mambo ya perruque lelo abanda koya epai ya master na nga, vu que toza biso nyonso mboka moko. Moi, je suis de Bandundu 100%. Papa na nga aza mombala, mama na nga aza mopende, 100% mombala. Quel mélange! Voilà, c'est la bombe. Alors la fille aye aza moyaka, tout et tout. Il y avait une copine asengaka non tokende pa nefiki azo biloko tozobungisa biloko et tout. Entre nous les femmes, il y a des biloko mo elekaka nango. Tokenda lepa la fille ya tokenda na yo ozwa voyage moko ya Zambie, fo nakende Zambie. À partir voyage wana, c'est mon grand frère Dieu qui bala ndoki ya butu, toujours je te salue. Il y a Dieu ayebisi nga note, vu qu'il y a des stress, mpo nalongola okende opema. Nakenda namona mama bana na ye Benita Njoli, mama Sese. Tovanda, tosolola, tolia, tomela bango. Na nsima mpo na bango yaya azwili nga mobali moko ya mbongo ebele, faut que badétruire nga, tu vois, nde bacréa babiloko wana tout ya bacréer biloko wana. Nga na voyager, nakoki kose reculer te mpo naya korejoindre bêtise quand même. Nake nasali oyo esengai nasala et puis kozonga na ngai, nazongi na yesi bango: ok, maintenant tokokende sikoyo na procédure ya l'État. Na pose ka na ngai na commune ya nini babenga yango nini, nabosani kombo eloko yango. C'est ma sœur qui m'avait accompagné là-bas, na eza du genre lokwa bambata. Awa na Congo, mais eza na Kine, mais eza na Congo, babenga yango na Lubumbashi. Bango basengi dossier emata na parquet ya Kamalondo. Parquet Kamalondo eso non, parce que c'est moi plaignant. Nga nde na osenga batambusa dossier ndenge nalingeleli, vu que papa na nga, meilleur ami, batangani classe moko, aza procureur numéro 1 na parquet général ya Lubumbashi. J'ai appelé papa, regardez, regardez, abisinga non, boya silo batika kose présenter te. Nga motu na mabe ti, nga nayibaki ti, mais il faut boya kose présenter, boya na bapreuve na bino, boprouve bato que c'est moi qui avait pris ça. Mais bozoya te, ndenge nini tokobeta yo? Yaka bemeka meme bino, boza na bapede, boza na bokubakuba. Nga mpe naka nanga makasi, mais nakobundela 10 personnes te quand même. Eloko ya liboso nasala, nase méfier na bango. Voyage mpe comme déjà prêt mpo bagrand frère na bagrand sœur bayokaki ba biloko wana, bakomi kobenga bisinga mpo nazonga. So esimbi te, nazonga nde nayi kozonga na Kini. Donc mpona déjà mambo ya kabelo, soki periki, soki mpe mobikisi, soki mpe Yesu, soki mpe Jésus là-bas. Voilà. Alors voilà, j'en profite directement pour souhaiter un très très joyeux anniversaire, hein, à Angèle Loussakweno, la maman de Gaël. Hein. Aïe, mon bébé, nabosanaka, le nom de mon bébé. Angèle Loussakweno, un très joyeux anniversaire à toi, mon bébé. Et plein de bonnes choses pour toi en tout cas. Alors, nous sommes à la fin de cette émission. Adrichou, la maman de Coréen. Autrement dit, la préférée de Mumbengi. Nauta kuna. Nauta kuna, voilà source. Moi, j'ai une dernière question. Ma dernière question. Voilà. Qu'est-ce qu'il faut pour que tout ça ait prendre fin et tranquillité ekota? Nde nalobaki na ebandeli, moto na moto ayebeli oni azosala. Omoni, tolamuka na ntongo, toprier, tosisi, tozwi batelefone na biso, tosimbi, tobandi otala nde nabengaki, na nakomaki, na nalobaki. Tobotami famille moko te, moye toyeba na baesprit mpe eza te. Eza na moto mosusu bakanga na bango ye ndoki na bomwana, vu que réseaux sociaux esangisi biso, apratike kindoki na ye na TikTok. Moto mosusu abotama na ye na haine, moto mosusu akoka kosupporte mafinga te, comme mwana mikonga. C'est que j'ai compris qu'asupporta mafinga te, so ofinge makasi, oyina yo. Alors naza na temps opesa moto conseil te. Motu na motu azwa, asala examen de conscience depuis abandi TikTok ti akomi boye, nini agagné, nini azwi, nini aperdre. Na aperdre deux fiancés. Oh. À cause ya nini? Noko. Mais aujourd'hui nazalaki nautozala nango avant plateau, hein. Ma sœur m'a écrit. Aboyi zonga ndako. Na mama, naza mwasi na opréparé mpona kende na libala. Oyo ayebi, ayebi, oyo ayebi te, ayebi te. Donc naa na conseil ya kopesa te. Mutu na mutu azwa temps asala examen de conscience: aganye nini, aperdre nini, place nini esenga fo nabongisa. Même nga moko mpe nde navandi boye, nasala yango ya deux fois: fo nabongisa wapi, fo nazongisa wapi. C'est clair, nana conseil opesa te, parce que biso tu tokati ya baprince ya minene, baboulevard, tozoba biloko, tozonga na baéchange. Ça veut dire nakende nazwa zemi na ye mpe na mwana moke aza te. Biso tu balukaka moye babosaka na bango. Voilà, mesdames et messieurs, merci. Hein, et merci beaucoup, en tout cas, merci beaucoup d'avoir été très nombreux à nous suivre en CF Buzz na Congo France Télévision, chaîne na bino ya YouTube et bien sûr sur CF TV à votre chaîne TNT. Alors moi, la vôtre, je vous aime vraiment beaucoup et je vous fais des gros bisous. Retrouvons-nous très prochainement.